Peuple congolais, topesi bino mbote na site na bino ya ya bipeuple Liko TV, lokola ya Congo TV.com. Tobaki tosala sikoyo histoire ya mboka na mboka. Tobaki d'abord na Hollande, tokende na France, na Londres, na Belgique, partout. Donc mboka oyo tobengi Pays-Bas na français tobenga Hollande, Pays-Bas. Eza na ville oyo tokokutana biso biso tout. Ezali bongo ville abengi Rotterdam. Oka Rotterdam. Mais nde boyebi histoire moke ya ya chaque mboka tokoki tobeta bino histoire ya ya, ya Hollande et na Rotterdam. Toza na milieu oyo ba Congolais bakutanaka. Nde tozali na Matonge. Tozali na Château Rouge. Toza na Times Square. Biso awa toza na mboka ville oyo babenga yango Marshaven. Lokola Gambela na biso. Marshaven oyo omoni ezali ezali gare ya metro ya Marshaven. Marshaven. Wana gare ya metro. Soki okiti awa na metro omoni awa bokiti na metro ya Marshaven toza na Rotterdam. C'est-à-dire outi na, na, na gare centrale ya Rotterdam. Okiti na Marshaven bomona soki otali kuna na kati Carlos Kaluza main blanche misala pembe oyo tomoni ezali ba maison oyo matonge na biso yango oyo Times Square na biso yango oyo Château Rouge na biso yango oyo Gambia na biso yango oyo. C'est un milieu faut toyeba mwa histoire ya mboka na mboka. Bato mpe na Belgique eza milieu oyo okokutana ba Congolais facilement. Okoluka ndeko na yo, okoluka aide, kosala connaissance, koyeba ba maison ba Congolais, koyeba makambo ya Congo. Na Rotterdam eza na Marshaven, ezali avant esika abengaka Zuidplein. Toza Zuid, toza na ba Olympia, toza ba Zenith ya ndenge na ndenge. Soki toza oyo babengaka Aoi, Aoi eza lokola Olympia na biso, salle moko ya monene, mais ezali avant Marshaven. Soki okoti na Marshaven, omona nyonso wana bokuta ba maison africaine neti bata mama Clemence ozongo awa na kati ya Marshaven, bokuta ba salon ebele. Mais na première histoire tokuta na salon moko ezala Marshaven. So mpe oye oyo na bafiche na yo ya campagne ya concert ya nini otia, tolekaka wana. Olingi oluka mutu moko na Rotterdam, oleki na salon wana ya Papa Jean. E wana esika ba Congolais bakutana mingi, ezali moko ya basalon. Pour ne citer que ça, tokobeta masolo soki basala abengisi biso, tobeta so lisolo. Donc tokokende awa, tokoretrouve esika oyo ba Congolais bakutana na salon wana. Tokuta mpe na ye, eza esika ambiance, esika bapreparaka bafete, eza na salon wana. Yango tokosala reportage lelo awa na kati ya, ya salon wana oyo tokopresente bino. Donc soki oye na Hollande, okiti na Rotterdam, luka Marshaven. Donc yango oyo tokotambola, tokovisite salon wana oyo abengi Papa Jean wana. Tu bomona wana ba maison ya ba Congolais, ba salon de coiffure, ba maison exotique, ba bureau. E na kati ya Marshaven pembeni awa, ba église mpe ya Congolais eza mosika te. Marshaven, ba église ya Congolais, soki okomi Marshaven, otuni église ya Efai, bakolakisa yo. Otuni église ya Gloire et Salut, esika pasteur Gisèle, bakolakisa yo. Dieu vivant, esika pasteur Puis Roger, bakolakisa yo. Mwana ba église nyonso okotuna docteur Kis, mosika te awa na Marshaven. Okotuna esika ya pasteur Deo, eza mosika te awa na Marshaven. Okotuna pasteur Jari, pasteur Kalubi, pasteur Sami Ndonga Efai, pasteur José Okoko, eza mosika te awa. Donc bapasteur bazali ebele mpona bosana, ba Albert, tout baza mosika te na awa. Donc yango awa eza kwa centre soki oye na Hollande koma Marshaven. Donc sikoyo tokende tokuta na salon wana, tobete masolo ya salon wana, et prochainement soki mosusu abekisi biso, tokonya histoire oyo. Merci beaucoup, à suivre. Likolo na bango eleki makasi, bajalo ye kozwa na ngai kosala bango mpasi na mitema. Vie na nga Claude Maluma, yo oyebi masolo. Chris Ibanga Production, oyebi masolo. Salon ya ndeko biso Jean, tokoki bakombo ya salon yango surtout. Topréféré tobanda na ye ape référence tobanda na ye. Tosoba na ngambo kuna face yango basalon mosusu ezali, bamagasin ezali, bashop, biloko ezali ebele kuna, babiro banini eza na face. Donc ye aza juste en face ya Western Union oyo ezali na Mashaven. Donc ezali juste en face ya maison ya ndongo na biso Jean. Donc salon na ye nde yango toyei kovisite lelo. Ezala tobanda masolo ya histoire ya Rotterdam. Tobeta histoire Rotterdam, mbala nsima tobeta histoire Amsterdam. Soki bandaka Amsterdam babengisi biso, pourquoi pas ya Maastricht, pourquoi pas ya Zélande, partout babengisa biso. Donc toye na salon, salon yango yo. Donc Cap Salon JCL, tobeta porte afungola biso. Ah voilà, ndenge se bino tokomi na kati ya histoire ya Rotterdam. Donc papa ye wana otofungola biso, mokolo salon tobeti kobanda masolo lelo. Voilà, eza bien organisé, salon eza bien organisé. Okuta bato bafandi, bazela tour na bango, ordre ezali, détente ezali. So oye awa okotala télévision, okotaka internet, non seulement kokata suki, mais okosomba produit mpe ezali awa. Donc nyonso ezali awa, okomela mwa quelque chose. Ezali histoire ya ville ya Rotterdam. Tobaya na salon oyo ya liboso, tobali tosala na salon ya papa Jean. Donc soki oye awa Machar venzi, obaki na Hollande, na Rotterdam, chaque mboka eza baréférence. Nde tobaki Matonge ezali, tobaki Château Rouge ezali, Times Square na Hollande. Na Rotterdam toza na Mashaven. Tobandaki lelo tosolo awa na sika ya papa Jean. Ndeko azali awa, aza na mosala, me tokomo kodéranger moke. En tout cas, en plein travail, azobosser et il aime bien son métier. Paja, mbote. Lelo site du peuple lokola Congo TV, tu préfères que tosala histoire moko ya chaque pays. Na Hollande, esika bakongolais bakutana na Mashaven, toyebi ke so moto akutana na congolais moko, aluka ndeko na ye, bamilieu lokola basalon eza bamilieu moko facile ya retrouver, bamagasin. Topréféraki tobanda na salon oyo. Moto akoya pembeni awa, moto akotika bafiche, moto akoluka congolais moko facilement akozwa awa, parce que ya salon oyo ezali moko baréférence, moko basalon oyo bato bayaka mingi. Est ce que bakoki koyeba nkombo ya salon? Parce que toyebi kaka, toyebi na nkombo ya salon ya ndeko na biso Jean, mais nkombo ya salon ezali nini? Awa ezali ISL, ISL Cap Salon. Donc bato ya français eza JCL, hein, mais ye tellement néerlandais mingi, ISL. Donc ezali nkombo ya salon, carte. Carte yango donc. Yango oyo, carte yango oyo. Donc baréférence ezali, ye moko expliquer comment est ce que tokoki koya awa na salon oyo. Oso okitika na Masave. Voilà, référence tobaki soki te Mashavene, facilement okoya salon oyo. Donc c'est là, donc 89 A, donc biso toa pene. Voilà, adresse ezalika wana, botanga adresse wana, bozwa mpe numéro. Olingi okatisa suki no bien, mariage, anniversaire, makambo nyonso to oye awa. Oza na besoin ya retrouvaille ya bacongolais oyo, bahistoire ya communauté congolaise, oretrouve motu moko. Tobaki Mashaven ezali neti centre moko oyo facilement okoretrouve bato, okoretrouve communauté. Donc toza na kati ya salon oyo, mais tokozongela ye, aza mosala. Tomona aza ye moko te na kati ya salon awa, toza bandeko lokola ndeko Marco, aza moko ya ndeko toza na kati awa, ayebani mingi na mboka ya Rotterdam, na milieu ya Rotterdam. Donc soki Marco oyebi ye. Donc aza awa kati ya salon. Papa, mbote ya yo, oyebani mingi. Toya kokutana na bino na kati ya salon. En tout cas, bosepeli toyaka mingi kozwa bino awa. C'est vraiment plaisir à toi mpona komona bino boya kosala biso ya nino, baréclame nino ya maison ya biso. Vraiment toa plaisir ebele wa mpona présentation salon ya biso ISL. Ouais, parce que ezali moko ya référence. Tozosala émission, ezali histoire ya ville ya Rotterdam. Comment est ce que moto ako retrouver ndeko moko te auti kote mosusu? Yango tobi akoya facilement awa na salon oyo. Partir ya gare akiti awa, akoluka mpe ndeko ako retrouver. Ouais, référence ma ezaka Mashaveni kaka. Mashaveni. Epa okokuta mutu tout do pozwa ba information ya bien do na mboka na biso fo Mashaveni kaka. Kote mosusu ya Solo ya Marc Mantsuka omona déjà Jean Lombo omona ya référence. Voilà, Marc Mantsuka toyebi ye Jean Lombo ye wana. Donc soki oye awa na salon awa oko retrouver bandeko nyonso oyo bazala na mboka ya Rotterdam, olingi okutana na bato oluka na Rotterdam na Hollande, awa mpe okozwa référence. Tomona mosala nde ezali awa papa. Oui, eza boulot koloba loba vraiment eloko te, mais osala mosala parce que Kijk, als je achter mij gaat staan, dan zie je het gelijk, hè? Kijk, biso tolingo loba mingi te lobulo na yango so oye osala suki mingi mingi nde polémique te, mais nde koloba oya kokata suki et puis c'est bien so na posa osomba ba produit ya beauté, bon, ezali tondeuse mpo bakati suki mpe ezali. Donc c'est ça. Voilà. Donc awa toteka ba produit na biso ya po ba produit ya suki, babilo mpe ya mosusu mpe ya neti ba tondeuse ezali, osala mpe bien. So oye elingi biso to solution ezali kaka kote. Donc c'est ça. Bon, Ches Kobila mpe aza wana, akopesela po aire moko boye amona mboka koto oyo lokuma mboka alobela ko. Ouais, pepele. Émission ezala tosala histoire ya mboka. Comment est-ce que tokoka bandeko tobimisa moko aye na mboka ya Hollande, tobaki référence ya Mashaven? Est ce que oconfirme ke so olingi okutana na oretrouve bato moko na mboka ya Hollande, na Rotterdam, eza Mashaven neti mwa référence na biso, neti mwa Château Rouge nde matonge na biso? Ouais, normalement mpo histoire ya mboka oyo, babiloko mosusu esalemaka salemaka bakote mosusu, mais eloko oyo esalema koleka Masavene ya te. Bato tu bayebi kobanda Chobo bafules kota liboso ti lelo, de référence oyo bato ya libanda tu bayebi eza Masava. Donc mpona koretrouve moto, je crois que c'est mieux koya na baboro etikala na Masave, parce que na Masave na minute oyo totikala kaka neti na boro oyo bamisusu babendana bendana, mais totikala na boro oyo etikala neti kaka référence ya Masave, ya neti kaka tolobela yango nde nini, yaka neti kaka ba maison mère ndenge bawela balobaka quoi. Parce que soki olongwe place oyo masolo ebandaka, de soki yo odéplace déjà ti okomi kaka neti kaka mwa wenge ya tata ti, alors que no grand wenge mpena fo etikala place oyo ezala. Masaven eza référence, place oyo okolukela motu oya omona ye. De bato tu oyo tolukaka na Hollande, na Rotterdam, so ye a facilement oko retrouver? Ouais, normalement, facilement vous retrouver parce que baka mingi awa. Bo tozalaka mingi awa, toyaka mingi awa parce que awa moi basalo esalemi ebele, mais awa talaka toali na bamal koma suka, mais c'est le propre do eza keno kombo na ye ya pamba ezobenda tous les nka. Do soki ozoluka mwa nka, foya neti bakote oyo mpo bamal koma suka baa wana. Bakote mosusu okokende mona bo salon, me moto akombo aya te, okomona mpe moto akombo aya wana ya mwa mpasi, mais c'est bon, komba biloko esalema, c'est bon. Lokola toponaki tobanda na salon oyo, toyebi salon ebele esala mosala bien, toyebi yango, mais tobandaki lokola tokita Masavene, tobandi bango awa. Travail aza ndenge nini? Oyaka awa, okuta yango awa, yebi koza moto ya pratique ya vérité, amoni awa. Donc oyaka awa, oza à l'aise. Travail aza ndenge nini na salon oyo J5, esika ya Jean Lombo, eza ndenge nini? Normal, travail ça va. Nga normal nazala jamais déçu quoi, parce que depuis ça fait maintenant plus de 10 ans, motu na ngai esimbamaka pas mal koma suka. Donc soki mwa ba défaillance alaki neti na change quoi. Donc ça va, ça va, travail mpena c'est bon, accueil eza bien, accueil ça va, Jean, bon, c'est bon. Voilà, soki oye awa okuta Mark, soki okuta Jean Zali, okuta leki na biso bazala déplacé wana, Evange mpe azali awa. Papa, euh, Papa Jean, donc aza salon moko oyebani mingi, oyebani mingi ezali na kati awa. Soki oyo okuta bango surtout. En tout cas, merci mingi plaisir mpa na biso kopesa mpe histoire ya mboka parce que bato bakolanda. Je peux babona histoire ya, ya Belgique, ya Londres, ya France, bapasse mpe na, na Hollande. Donc soki bana Hollande tobande histoire d'abord na mboka Hollande, mais écoutez partout. En tout cas, merci mpa na kondima kopase na site na biso lokola congo tv.com eza ya Hollande. En tout cas, merci à trop, merci à trop, parce que bana, bana Hollande, Maastricht, ti suka na Groningen, en tout cas, euh, po mboka ebandi na Maastricht esuki na Groningen, hein. en tout cas, na bino tout boya na kati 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 wana lokolo te lokolo TV hein? Lokolo Congo TV. Ah, lokolo Congo TV. En tout cas, chaîne ya monene eyeli biso na mboka parce que ba jour oyo moko oyo en tout cas moi ba défaillance ya ba chaîne alaki lokolo TV en tout cas ça va. Merci beaucoup. Ça va na ba palais bela tofanda tosepela. Donc en tout cas esimbami na ye moko Placide de Jésus. Placide de Jésus ozozwaka dona mwa baki nzambe aya na kati do c'est bon. Toi la caméra na biso Carlos Carlos obengaki main blanche mosala pembe. Donc, Carlos, Carlos ça va déjà oyo bayebi ye bayebi ye po ye moto asala ba image ya Congo Congo mikili. Voilà. Ye moto déjà soki olobi yo ye moto asalanga asalanga ba interview tout na leka na Congo mikili ye moto asalango do Carlos déjà do déjà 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 déjà. Donc oza besoin anniversaire obengi ye fête obengi ye ba retraite de deuil makambo tout azali wana donc euh, bobengisaka baprofessionnel na bafeti na bino ya teke moto aofilme kaka na telefone boye pa mpona boye wana bozwi ye banini bobengisaka baprofessionnel bacarlos aya wana aa na ye moins cher bokosolola bozwi ye po feti na bino mpe image eyala bien parce que baimage etikalaka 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 ye nde directeur na biso lokola Congo TV ye nde mwasi makambo surtout donc soki on a besoin ya kobeka to nini donc euh, moto acontacte ye na kati ya lokola Congo TV vraiment to merci mingi plaisir mpe na biso toyamba yo mpe biso komona bato baolanda yo so mpenza bato moko kopesa mbote to tocontinue bon en tout cas mingi kombo kutu nakomi présente na nga mpena su te cheskobila nzamba bilamba eh, miroir ya mboka oyo parce que toa ba miroir ya bamboka oyo soki oke na balola na baparis na balondon référence baopesa oyo babiso bajescobila do bamiroir ya mboka oyo antuka bambote ya trop na badisciple tout oyo balandi nga eh, badisciple tout oyo batali poso natangi batangi baya ebele oyo nakozangisa oyokaka oteya nzambe abosanaki moto nzambe abosanaka bato te Ba disciples tout ba mbote ya trop. Merci. Eza na kati ya histoire, toyei na salon référence, même nga na kati ya suki awa, pas mal konde atia akata na suki, na petit secret na ngai. Merci mingi. Mais euh, avant toye awa, toye toyeba par rapport à salon, est-ce que mosala esalama ndenge nokataka bana mibali basi mpe bakoya awa to kazaka bana mibali ouais normalement bon Mpo na biso awa tosalaka vraiment presque tout. Noma euh, pour le moment toza na mwasi ma te ko asala suki awa mais noma tosalaka tout. Pour le moment donc toza na mibali na mibali tozali 4 awa toza na euh, ngai moko malko masuka monsieur propre toza na oliver toza na pasteur guy donc terrain mpena eza ma calme peti nanga mpe a4 azalaka azalaka na biso ensemble awa donc en tout cas toa calme donc tosala to Mais na kati ya histoire bete so histoire na ndenge nini te osala risque basala ezala risque mwa bekangami nango mpe eumeli eumeli mpenza awa secret eza ndenge nini d'abord biso baza ndenge nini et puis secret ezali fana omaintenir toujours ozalaka ouais normalement euh, mosala salon vraiment eza pasi mais bon eloko ya nesel kaka komikitisa et puis euh, koyoka mingimingi nde baclient et puis kozala bien na, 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 na tout le monde bato bakolo balobi kuna balobi kuna me kolandaka te soki ozolandalanda mobulu mais noma biso tobandi mosala na biso nga déjà euh, na balo osala liboso na fudes euh, vraiment vraiment nga mpe napesi ye mbote mpo pa vieux Fudes na ma Brigitte nga nasala kuna vraiment kuna kuna place maki te nazwa mwa moke ndenge ya koluka mpe na non vieux na nga alingaki nga ma tellement trop atia nga pene na loboko ya mobali non petit ah, il faut toujours euh, kozala boye kozala boye to nalingaki vieux na mpe trop ntango nalonge pa vieux na ngai namoni ke non. Euh, nakosala nini ti kosala epa dani bilongo mpe namonaki te esimbaki te nalongwaki bon nzambe asungaki ngai ke toya tobanda do maison oyo na bandeko faire moi ensemble eti lelo oyo tozo continuer malgré tout eza mpasi mais bon ça va. Wana petite histoire ozo maintenir bango ebele sala ezalaka baproblème ozo komaintenir secret ezali omaintenir mpenza. Ouais, secret ezali, il faut le tout d'abord faut ozala na ba faut ozala, donc il faut ozala toujours prêt na nyonso tout. Oyebi ke te kozala lokoso ya mbongo te, po esika oyo ke efuta. Ntango ozwi mbongo, tout d'abord faut oyela kofuta mbongo, kofuta esika oyo. Deuxième chose, faut futa donc surtout comptable. Comptable moto moto agere. Moto aboma biso sikoyo na mosala oyo ezali yo ozobombela comptable. Comptable sikoyo mpe azo ayebi makambo na yo te. Alors faut ozala ozala mpe moins mpe clair na comptable na yo, ye nte akoki kolakisa ba directif nini okokende. Mais avant toya awa, tozwi mwa ba renseignement, toyeba na salon oyo bato mingi balobaki me boyi koleka na écran. Oyi bato balingi koleka na écran te. Babi soki moko bareseau baka awa, babi oza bon okima polémique, babi yalinga polémique te, très calme, moto oza à l'aise. Oye awa olinga bien te bakozoba na salon kolobela bato banini, bakopekisa biloko wana. Mais eza ndenge nini? Parce que moto akoswa ndenge alingi, olinga biloko wana te. So ezali ya solo, abi moko ya réseau bato baka mingi yango wana. Donc vraiment ça wapa na betelaka on c'était moi mingi. Biso mosala biso eza tout d'abord topréférera te ke bato bazala toujours donc stationné na kotonga nde bato tolinga eloko te. Mais soki yali vérité, okoloba no vérité na yo, c'est tout. Mais et puis tolinga peut-être ke te ezala place moko te bato kotumba banini. En tout cas ah mpuna nga na telema biloko wana, po soki oye kobunda, tout d'abord obunda na nga, po obunda na ngai. Mbila. Donc obunda na ngai mpo na kotika mpe te ke oyaka kobebisa epai ngai nalesaka msusu peut-être famille. Voilà, tomoni boss ya salon, ozali patron salon oyo, ye alingaka mpenza bapolémique te. Alobi aza moto moko non polémique, plus travail, mosala serviable, ayi koprêter mpe koservir bato. Yango amona nga mpe nakotaka awa, eza salon sika tokotaka nanga awa, tous bayaka, bapasteur, bato ya bilamba, bamusicien, tout le monde. Awa Chesco Bila wana azalaki wana. Ouais, totolanda ye aconfirme. Siko na kati ya histoire ya Mashaven, bete so moke histoire Mashaven, parce que toyeki awa epai na yo, eza histoire moko tokebi na Maastricht. Presque be alobi olandi bana Maastricht ti Groningen, est ce que basalaka traité de Maastricht? Siko Mashaven, tokaka Matonge, tolobela yango mpe, tokaka Times Square, tolobela yango, Château Rouge. Lelo tobino ba Hollande mi tolobela mpe Mashaven. Yo lokola ozwa mpo oponaki osala salon awa na Mashaven, eloko interesaki yo, mbetano histoire Mashaven. Tala caméra lokola Congo TV. Vraiment, histoire ya Masaven akobeta yango te, parce que Masaven, histoire moto akobeta yango na bourgmestre ya Masaven. Nga na nga na bourgmestre ya Masaven te, naya koya. Kia polémique ya. Naya nanga koya na mboka oyo na na bourgmestre ya Masaven. Okutaka ndeni? Bon, tokutaki kaka te. Non, vie na ngai Fudes asalaki salon, aintéressaki ngai na masa na ngai, cousin na ngai Simon, Simon le meilleur, asalaki salon. Ye mata aintéressaki ngai mpo ngai aintéressaki ngai te. Non, Jean Tema, osala ngai suki na pale, nayebi loboko na yo. Bo masa ya tosalaka suki. Bon, nakota mpe na terrain yango, tosala suki. Mais mpo na histoire ya Masavene mpenza, innocent. Mais bano okoli kotravaille awa, milieu oyo babiki, soki retrouve facilement bandeko mosusu ya congolais, moto auti mboka mosusu, moto auti Afrique, aza problème akuta bandeko na ye facilement, kokuta na bandeko na Mashavene. Est ce c'est vrai? Comment? Ouais, bon, ah, na en tout cas mutu azali le bienvenu. Soki neti oluka motu na yo eke ozwi ye te, soki oleki awa, okoki otuna nga mpe otuni Marco Mansuka, otuni Olivier. Olivier kuta yebana, donc presque Masave, donc coin ti coin. Olivier oh mbala Magali. Ouais. Ah, okay. Bayebi coin ti coin. Donc soki otuni, ozwa nani mpe otuni A4, alasa bino banzela po babiso boye towelisaka teke tonga mokolo Masave, mpo so owesi mokolo Masave, mpo koko na Masave mpe azali. Donc mato. Tolobaki yango bien, aza motu moko alinga polémique te. Abi ye aza bourgmestre te, donc aya nakuta baoyo babanda areconnaître grand frère na ye Fudes, akuta ye aza koyebaki abanda wana. Et Puis voilà, donc azo continuer abi azo azo aza kokoki ko œuvrer. Mais na kati awa tokuta mpe Olivier, Olivier azali Olivier, est-ce que tokozwa moke opesa mwa histoire koko Mashaveni. Donc tokozwa Olivier akopesa moke histoire ya mboka oyo mpe ya salon oyo, donc a moto ayebani akopesa oyo référence moke. Tokoa Olivier, merci. Voilà, donc tokozwa Olivier, Olivier wana aza moko ba ancien. Olivier, tokovise bino mbote. Tokovise bino na salon JCL, JCL. Donc eza salon oyo tokozwa bato tokutana bato, mais histoire tobeta histoire ya Pays-Bas et ville ya Rotterdam. Babi na ville ya Rotterdam plus na Mashaven. Tozali moko ba ancien na mboka oyo. So moke na histoire ya Mashaven ya ndenge. Bien, napesi bino mbote bino tuna kati ya Rotterdam baplay na banoko. Donc biso to esika tofanda epa noko tia tosakanaka awa. Donc tous les play oyo ya Rotterdam bayaka bakataka suki awa na basere mosusu basala basuki na bango awa. Elo nasengi na bino kaka mbote ya mingi. Ye moko moto apesi nga parole, ayebi oyo aza koloba. Po Rotterdam tozalaka kimia, ya mabe alaka te, tosanganaka biso te union. Donc oyo ngai ngai napesa bino kaka yango. Mashaven eza ndenge nini? Parce que abiki non facilement pour ko retrouver ndeko na ye moko na Mashaven. C'est vrai oyebi soki non Mashaven ekoma référence position neti na ndenge nini référence nga na tuni na ndenge tokuta ndenge na baposition nini? Soki moto nga aluka motu moko abi facilement Mashaven, so neti moto auti mosika neti aluka moto aya waya, toza na baplace ebele tokutanaka. Bon, oyo nga nayebeli so toye mingi tokutana misutu awa, toya mpe na baplace epai ya na salon JCM epa Mbuta Jean, totie kaka na mokuse. Après toya susu na mosusu na mipanzi ya bakongolais baebele. Merci, mais ce que travail, est-ce que bozalaka eza bien calme, ezali awa? Ah ben, tozalaka calme, totravaillaka bien. Ngango mpe na coiffeur na kati ya Rotterdam na Mashaven, na wume mpe ya tour. Donc so moto nga zo aluka bana coiffure aoya awa. Aoya awa mabe. Pesi merci. Kimia ya tour. Nika Boronina, Jésus de nuance, Ferre Gola. Etape ya mpasi to bozwi esalama mpa na Nzambe, kobotama to kokufa ye esalama mpa na Nzambe. Papa na ngai, kolela na ngai epa na Nzambe, Nzambe ya bongo confondre bajaloux, naza déjà élu. Ata basali maso mpa na nga eza sans effet, baluka bacorrompre nga na mbongo bakoki te, amekaki otatenga na bayamami bakoki te, balingi bayeba basosa mikonzi batieli motema mama. Etape ya mpasi to bozwi esalema mpa na Nzambe, kobotama to kokufa ye esalema mpa na Nzambe. Papa na ngai ye, kolela ya kolepa na Nzambe, Nzambe ya bungu confondre bajaloux, je suis déjà élu. Ata basali maso mpana eza sans effet, baluka bacorrompre nga na mbongo bakoki te, bameka kotentenga na bayamame bakoki te, balingi bayeba basosa mikonzi batieli motema mama. Onga nasala mabe na moto te, semiseki na nga yango ya taliane azotangela te. Onga nasala mabe na moto te, semiseki na nga yango ya kolini azobokwamela te. Ata basali maso mpona mise sans effet, ata basali maso mpona mise sans effet. Eloko ya bolingo ezalaka sukali na ebaneli, amitié mpe ezalaka sukali soki boyokani, kasi ntango mosusu ekomaka bololo soki moko akaniseli moninga na ye mabe. Vie jaloux abongami, akomi naka ya baadversaire, akomi kosalaka contre-attaque na vie na ngai. Mbakale oyo lukoli alobaka na yo kaka mpe na sango, kasi lelo yo namoni yango na miso ye. Nasenga na Shabani lekora ya kotongela nga ndako na banlie na vivre na nga na kikoleke na kini oyo vie jaloux akomioka na ngai lokola soso na mpese lokola pupu na niau lokola lelu elanio sekirite yango nani lisusu akoki asala awa komamba na makeni akonzoba sire. Nzambe, Nzambe, Nzambe alalume zala mokengeli na nga. Nzambe alalu otinda banjelu mobateli na yo bazala pene na nga. Mama bonini nga nasala ya mabe. Mama bonini nga nasala ya mabe mpo babomanga na ekulusu lokola baboma Yesu Masiya ye. Soki mabe nasalaki mabe. Likolo na bango eleki makasi bajalo ye. Kozwa na ngai ekosala bango mpasi na mitema ma. Vieux na nga Claude Malumba, yo oyebi masolo. Chris Ibanga Production, oyebi masolo. Comme je le dis toujours, mes œuvres parlent à ma place. Je suis un chanteur, je resterai le même. Kepler 45 2B DJ Mopao frontière ya liwa Karanga photo Tutu Roba Amiyo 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 Oyo akobina te a mwana nzambe te oyo akobina te a mokristo te Ah Jésus Seigneur. C'est bien. Ahmed Bakayoko, l'homme du peuple. Amiyo Chuma Amiyo Mila lobi stoppe Allez temporiser. Jean-François Ndengue Ndengue lobi stoppe Ebo Allez temporiser. Mila lobi stoppe ye Allez temporiser. Chuma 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 Mila lobi stoppe Allez temporiser. Le boss Paul Obondi. Zwaka photo Tosalika moke Buka frigo Écoute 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 Sam Ngombe. Écoute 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 Vital Kamere. Écoute Alpha Selfie écoute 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 Mama mutu na mutu aluka ndenge ya kobine. Mama mutu na mutu aluka nzambe na ye. Mama mutu na mutu aluka wapi mopawe. Mama mutu na mutu aluka ndenge ya kobine. Écoute Dala nyama Monfort. Bina nyama. Dala nyama. Dala ye. Dala nyama. Dala ye. Dala nyama. Dala nyama. Dala nyama. Dala nyama. Beladi. Nyama ya bandal. Ya sim. Nyama matete Ouais. Nyama ya yolo Hey, Chuma Si tokokende vers la fin ezalaki vraiment retrouvaille monene. Merci Olivier. Tokutana ndeko na biso congolais moko mpe awa ayebani na mboka ya Rotterdam, mais Steve Anderson nani oye awa na kati ya salon ya Jean Gisèle. Mais lelo tobetana histoire ya Chaven, tokomela na salon oyo. Mais avant tokoma na salon oyo, soki tokuti yo parle so moto na Machaven, nayebiki moto abanda Machaven azali te. Mais na ntango oyo na Rotterdam, Machaven na ndenge nini eloko na intéressant Machaven, eloko moto akotrouve ta bato nyonso ya mokili, communauté congolais ya Kin, États-Unis, ya partout. Balingi baya Mashaven, toyoka matonge mingi, toyoka euh, Château Rouge, toyoka Times Square. Mais na moko ovandi Mashaven. Beteli bato histoire ya Mashaven na ndambo oyebi. Bon, nga Sylvie Anderson, toza na kati ya Salon Jean, toyaka kokatisa cheve na biso awa. Bon, Mashaven, Mashaven eza place moko tokutanaka biso nyonso. Bato mpo olingi osomba eloko na yo, soki oye na Mashaven okozwa yango. Soki olingi oluka mpe moto ye, obeti ba porte ya salon, otuni moto na yo, moto akoyeba ye quoi. Mingi pene ya koloba eza te, donc na Mashaven okozwa mpe oyo bandeko mosusu balukaka mpe libanda, kaka nde frère auti oloba. Donc toujours toujours Sylvain Anderson. Oyo ezali site na bino lokola Congo TV, yango maye kosala nini tokende na Maastricht, bandeko Maastricht tokoya, Amsterdam tokoya, Groningen partout tokoya, tokosala histoire ya mboka après tokende na pays mosusu. Après tokende na pays mosusu, tokoki tokende tobanda yango na mboka na biso. Soki na site na bino lokola Congo TV okoloba nini? Ouais, eza kaka to donc to to soutenir. Merci beaucoup. Donc force na biso ekosunga mpe bino bokende liboso quoi, koyeba kosolola, respect, eloko eleki nyonso kaka yango wana quoi. Donc eloko nakoloba kaka yango wana. Wasiva, salon monene tosuki wana tokuti yo awa, qu'est-ce que yo nde okomakaka awa soki na salon oyo ya particulier ezala ndenge? Bon, mpona salon awa Jean déjà aza frère, donc so botali tete na nga loboko ya Jean quoi, bamasa bali awa, donc salon ça va, eyaka palais na biso, toyaka tosololaka, tokati bacheve bana na biso bafrère bamasa, donc tranquille quoi. Calme ezalaka awa, tranquille te, kosala te eloko moko te, ordre rien, tranquille, donc ça va quoi, nyonso eza bien na ndenge basalon ezalelaka, donc ça va quoi, tosepelaka. Merci, mot de la fin. Mbote kaka na bandeko nyonso oyo na akotala te, yaka osepela, obimi momino akotuna a na akwafe yo, donc bamasa basalaka mosala bien. Merci beaucoup Steve Anderson, plaisir epai na biso toyoka yo lokola Congo TV epesi yo merci mingi. Merci. Na, na suka ya émission na biso toyaki kosala reportage sur Macha Venin. Toza na moko ya baancien awa, moko ya bavoix ya aussi ya Hollande, ya Rotterdam. Lelo papa mbote, parce que kose présenter bato oyo bazala na Hollande te, balingi bayeba opesa komona. Bon, nga Bertin Domi, so abeyanga Igwe. Voilà, Bertin Domi Igwe, par intime, tosala reportage ya Macha Venin. Tomonaki bamboka ezali chaque mboka eza na point nango neti référence ya communauté, communauté na biso baafricain et puis bacongolais en particulier. Macha Venin eza nini? Eloko oza mwa pesa so mwa histoire na mpo ya Macha Venin na micro ya lokola Congo TV, tala caméra na biso, loba Macha Venin. Bon, nayebi te nde nako expliquer, mais mpo na ngai Macha Venin eza wa référence ya bacongolais. Bon, ekoma non seulement référence ya bacongolais, mais ekoma référence ya baafricain, et puis non seulement baafricain, mais ekoma presque retrouvaille ya diaspora nde tolobaka, tokutanaka na Macha Venin. Ndenge matonge ezali. Nde bamatonge ezali. Si si. Parce que bino moto akoretrouve na Macha Venin? Bon, awa toza na tout, awa ezali magasin, ezali bureau. Tout ezali, toza basalon, neti awa toza na salon. Salon Gisèle, la direction Jean. Donc oyaka mpe awa de temps en temps? Si si, oyo baa bamasa ti, oyo baa bamasa, tobandi nango masolo nde kaka Macha Venin ebandaki. Po à l'époque, selon ngai wana naloba, selon ngai, po à l'époque ntango biso oyaki, tomonaki ke na bamisa aire moko boye basuki tondokata aire moko na baparle, tout ça. Yango tocréaki ke no tocréer idée ya basalon po tofandi na mboko, et en plus tozowuta bamisika mosusu, omona bauta baEreven, mosusu baGroningen, mosusu baPeldor. Mwa référence yango ozala trop Rotterdam, tellement ke diaspora ekoma ye mwa trop. Yango tomonaki tocréer baactivité na biso moko, nde tokoma kocréer basalon. Foodes mpe ezali moko esika oyo. Foodes nde cour de grand, Foodes cour de grand. Salon Chobo nde wana nde ya ba prêtre po wana mpenza yaki salon mpenza salon ya référence oyo esali mpenza ke image mpenza ya Rota sikoyo eyebana eh, po kuna eyalaki donc ya ba prêtre tous les prêtres donc bando ya kokutana wana voilà. Et puis lelo sikoyo euh, Mashaven esusu milieu kaka congolais te communauté ya diaspora communauté africaine susu mhm. kokutana donc euh, te Mashaven sikoyo efungwami efungwami kaka nde omoni mwa moke ba mwa bamenace ya mike mike to wana mpasi nde tozo déplace déplace mais tile ke ngai nasepelaka trop so na ye awa namona toujours nde bamasa baogarde image ya Mashaven esala nga plaisir naomona toujours donc eloko moko ezochange nango te babi ah soki olingi oretrouve bacongolais facilement na machave noko otrouve mutu nyonso olukaka congolais moko nde ezala soki na château rouge oluki mutu oke na matonge na terme square babi awa donc awa okozwa facilement mutu si si awa ozwa ngo po nde da toa déjà boye bato tu nde toa image oka nde toali donc eza déjà donc référence ya Rotterdam donc neti nde na place oyo mpe toali na salon oyo ya da image ya Rotterdam. Merci euh, na ndenge biso Jean salon Gisèle oyo andimaki amba biso lelo mpana histoire ya, ya Machaven salon na ye mpe moko ya référence na cœur na motema ya, ya Machaven. Merci mingi na Jean ndenge amemi biso awa mwana bilongi oyo boyebi tokopresente te boyebi déjà bokomona botala batelevizio botala basite boyebi bango to balobaki donc euh, mbala nsima tokokende na Maastricht bana Maastricht tokoya Amsterdam tokoya Groningen Leeuwarden soki tosilisi histoire ya Hollande nde tokokende sikoyo na Belgique Amster, euh, France mpe partout tolingi na mboka oyo tokomi te bamwa histoire yango ezala malamu donc soki olingi oluka motu moko na Hollande olingi ozwa référence na milieu na biso ya congolais na Hollande ezali Machaven elelo toparle na salon emei biso bete masolo oyo masolo oyo ezali salon Gisèle bino ba Yesel Yesel Gisèle JCL donc eza bon Jean amei biso en tout cas merci tozonga mpa na ye ayesa biso comment est ce que moto akoya awawa soki alingi akati ya suki alingi akutana bato eza ndenge nini tokutana totuna ye question suki Uta Dombi. Pema na yo. Olobi kaka ya solo ko. Voilà, merci, merci, merci. Tokomi na suka. Toyamaki na salon Gisèle, papa Jean, en tout cas tokende tokende. Mais sikoyo na histoire masapene. Lelo tokoya pana parce que yo mwa biso faut porte. Motema po tobeta histoire ya mboka, ya fait partie na histoire. Tokobeta histoire ya mboka na biso ya Congo, tokobeta mpe histoire ya Angola, tokobeta mpe histoire ya mboka ya biso. Sikoyo soki moto aye awa, kati ya suki retrouvaille kosomba eloko kosala recherche moko mekoyesa biso akokoma awa ndenge nini na salon oyo ya logiciel tosala ndenge biso mpenga ya ok vraiment na préféré ke namona nalakisa bino ndenge okouta masave soki okiti bemi na gare oto okende nalakisa bino s'il te plaît zala moto a déranger te merci mingi merci. Soki boye soki boye awa donc bokiti na masaka boye tout droit eza yango ya passé tokende mbala moko tout droit. Likolo na bango eleki makasi bajalo ye kozwa na ngai ekosala bango mpasi na mitema ma Vie na nga Claude Maluma yo oyebi masolo Chris Ibanga production oyebi masolo comme je le dis toujours mes œuvres parlent à ma place. Je suis un chanteur. Je resterai. Naoke sikoyo vers salon comme ça bo bo so okiti na gare centrale ozwi euh, métro direction Silingen to Espakinis voilà moto moto na se wana sikoyo tokende comme ça otala elongi soki okiti maboko bien ndenge okeke na masanga eza place moko ma tellement facile mais bon soki neti okocomprendre te soki okiti kaka okiti na se ozwi mamo metro soki ozwi metro direction euh, silinge to spakenis donc euh, wana soki omati yango kaka tout droit okiti na masanga mais po bocomprendre bien il fallait bocomprendre nga jusqu'à ce ke na, na metro mpo eza nango facile meme outi na train meme outi libanda donc tika libulu tole garde na biso yango okesko boulot oke boulot naza metro direction silingi naza metro Carlos Caluza. Mentor. Direction oyo ekeki na oyo yango te donc faut to faut continuer donc donc moni yango donc ate oyo sisi tous les deux sont match donc vraiment tous les deux sont match mbala moko oyo asala Parce que direction sikoyo so gare na biso yango Okota. Très facile. Ok. Oyo bametro ya mboka na biso yango très propre bakiti yango soin kuta kotokende ezosala comparaison na anas oyo tolongwa gare centrale puis state house puis burs je crois ba cinquième arrêt tokomi na masava bato okiti ozwi kaka makolo oke makolo so okiti kaka kaka loboko okitili wana mamoko tout droit omona bango salon bango isl facile mpona koto trouve yango ya tellement facile epuis numéro telefone ezali mentionne na se wana omonaka toujours eza mpena facile oyo mboka na biso yango kaka mboka propre mboka ya ya ba ya maboko pamba rigo ngobila papi kiriku grand kaba vice cramwell kata bakiri vice koba bato bayaka na salon quoi donc euh, baye wana bato na biso donc euh, après na ngai euh, lili na rosendal. Cap Salon Soweto na kozonda bango et puis Maïbobo na Lyon ba Luciano Mbote voilà Ici Ficelle Lyonnais voilà. Station Maashaven. Station Maashaven. Tokende sikoyo na salon. Vieux Cross. Te vieux nazoya, nazokoma kala te, naza na masave na nakokita sikoyo. Wana salon. Te nakoma sikoyo. Donc ba ba 5 minutes nakoma. Ok. C'est bon. Zela nga na salon. Ok. Donc naza naza na hotel mulayi na na masave. Ok. Te nazoka tout droit tout droit tout droit. Ok. C'est bon. Awa tika oye tout droit. Naleka tout na biso awa. Omona eza nango facile. Donc kaka loboko nde naokita boye tout droit kaka. Naokende mbala moko na sala. Donc eza sika moko na kobunga te. Donc n'importe quelle heure soki oye soki oye ba heure ya mosala tofona mosala tobanda mpe mosala 10 heures et puis tosisi ba 19h30 à 20h. Donc soki okomi vraiment oza le bienvenu. Donc tout droit kaka yango. Donc ya masave tout droit ya boye. Donc okita na se te okomata direction neti oke lokola aza plein. Kaluza. Te na bana vieux kosi apesa na na sisi na yo po mai po na banzela mosusu fo kende ba. Apena na kokita so okiti oye bo tout droit omona maison ezali ya good for you oye kaka tout droit donc na loboko noka ya, ya, ya gauche oye tout droit omona euh, vache machine na ngambo nango western union et puis botala koto bon salon ezali ya donc donc euh, omona bango bakomi cap salon ysl biso baka jcl ysl mpo g eza mpona jean et puis wana ezali christelle euh, lombo donc ezali abréviation na tcha donc euh, numéro téléphone ezali donc obeta 06 87 14 21 08 le 06 86 19 60 25 donc soki obengi ozwa nga nga momba na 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 zad plein hein non zad plein pene kaka so okiti so so okiti na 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 métro oye tout droit omona good for you donc oye tout droit kaka na loboko oyo okiti na boye tout droit bon omona euh, maison batekaka ba ba réchaud ba frigo oyo elandi nde ngai ah, wana esika tozasala aoyo eza lokola olympia na biso place elita biso aoyo eza pene awa bonso oye bokuta biso en tout cas ah ma toza basala eza ebele bamasa mosusu basala basalon baza mpe koto oyo donc toaka donc epalpille donc biso tout toali awa donc comité vraiment africain toali toana tokovanda tosala makambo ya bien na bacollègue mosusu donc en tout cas c'est bon merci en tout cas bameki biso lelo na salon jcl esika jean a expliqué biso donc eh, mo machaven eza lokola motongi na biso aoyi kotala biso eza pembeni na salon na ye aoyi esika baconcert ya minene ebetamaka bacampagne minene ebetamaka eza lokola olympia zenith na biso wamble na biso donc eza mosika te na salon na ye vraiment merci auti kolakisa biso tolandi ye ndenge aexplike biso koma kokoma awa soki okomi awa olingi koma na salle pleine kaka makolo makolo kaka et puis soki obenga esala mwa bien merci mingi biso soki en tout cas merci nasepela trop lokola congo tv okoba nini mpo lokola congo tv lokola congo tv en tout cas en tout cas nzambe apambola yango toujours eke liboso mpo biso mpe tozala beni tozwi apambola merci beaucoup. tout cas bobatela mpe site oyo po tocontinue kaka na site oyo. Baconseil na bino na prière na bino ekende biso liboso. En tout cas Carlos Kaluza, en tout cas napesi wa mbote po nayebi yo te, tosimba bilili oyo professionnel. En tout cas famille na nga mpena ebengeke main blanche. En tout cas main blanche famille administrateur na biso. So olingi okutana, luka Carlos Kaluza Palonga TV, akosala promotion na yo, feti na yo, mariage na Rotterdam, chaise ya Rotterdam, Ekolo TV. Carlos Kaluza azali awa, ye moko Placide de Jésus azali awa. Donc en tout cas lisolo eza moko. C'est bon, alinga luka lokolo ya TV awa mpe awa. Ouais, so ye awa toujours napesi numéro ya Carlos, napesi numéro ya Jésus de Placide de Jésus. Placide de Jésus, en tout cas calme. Merci, bye.